Pona bino Kena na kele bazaki de la griffe ya tongo. À part wana mi balotani même ba omso batikali baza ba griffe. Oh, baza ba griffe bango tout. Na batikali. Omoni tous les mboirior baza la ba griffe. Tous les mboirior ndozo mona bango baza ba griffe. Ozomi benga millionnaire moi nazanga compte bancaire. Moi na nini azana compte bancaire. Bana e baza ba compte bancaire. Tika. Bana bazalela. Bana bazalela pesa ka bana mbongo. Bazalela nini ba. Mwana ye wana leli abana ko pesa mwana ba $20. Azambongo ezate. Apesa susu bana. Mais bobenga ka millionnaire. Millionnaire on sona na mwana me compte na ye tondaka. Mwana déjà ya inoz bindenga zana compte bancaire. Na compte na ye kalate donc ezokende ba 2 millions déjà. Beli yo penza je crois que olukela ka ba wenda bokende ko vérifier nga lo ba makamoko ya lukuta te nga lo ba makamoko eza vérifiable. Mwana na biso ya inoz bi déjà compte na ezokende 2 millions déjà. Ezokende 2 millions de dollars. Oye bien. Pona bana wana nde tata wana azwa mukanda ya poto. Oye bien ngote. Pona bana wana faveur ya bana wana nde tata wana azwa mukanda ya poto. Ya zakana mukanda ya poto te. Tango babalana na ye mwasi wana parce zaka mwasi moko basi ya poto. Mwasi ya poto mama ya bana. Oui. Oya liboswana. O abala. Babalana nde azwa mukanda biso na bango teyoka na kate. Sutanga moni mwana na ya zalaka ne griffe. Abomba matro. Yangana abimisi kaka kiye. Epesi mutumbu. Abimisi on a pensé qu'il y a moni yena papa les bazarando parce que ça la bongo pour na ko provoquer papa na yo quoi. Et c'est normal tango yo encourager biloko ya bongo. Est-ce que mwana na papa ne bakoza la rang? Amoni papa aza irresponsable. Aza muyibi. Muyibi sunani. Yo moni ta vient fister kaka place ya yewana azopusana. Azopusana. Balobaki nzembo oyo artiste la biso inosi bi ayembeli yango batu bino bazotanga. Inosi bi ayemba nzembo. Voilà, fidèles abonnés, bienvenue à l'émission Nabiso, les rendez-vous avec les griffes de Tigamonde, présenté par moi-même Rachel Mandina. Pesi mbote na ba Nabiso nyonso ya JKTV News, ba mbote na bino na ba griffe nyonso de partout où vous êtes. Vous allez toujours brancher la JKTV News, vous allez décider na pesi mbote pe na équipe ya JKTV News allera toujours wana. Et là je vois deux jeux minons, na moni Fabrice Mando allera toujours wana Nabiso derrière la caméra. Merci pe na ba griffe nyonso de partout où vous êtes. Merci pour la commentaire na bino, ba soutien na bino, partage na bino yango zo sala biso tozala. Merci nada da taifa pour na confesse pe opportunité zo ko ba toujours na opesa biso. Merci na Aris Atom depuis quelque part pour na ba conseil na yo pe ba soutien na yo ezo sala nga bien makasi. Merci pe na ba onyoso ba zo ko juste ko s'abonner ko liker ko partager ba émission na biso à chaque fois pe à chaque moment là tozo ko ça avant la ko invité na nga na pesi mote na ba onyoso ba griffe nyonso ya Kinshasa partout où vous êtes. Vous allez brancher parce que bientôt là tous en marche mon nègre qui avant la coach invité dans la déjà annonce tous en marche oh ils en poste à Polo à contacter juste dans le numéro il y a 089 86 49 738 contacter pour que aux Apollo là parce que na marche il y a tous en marche mon nègre oh ils a kaka ko faire partir dans soutien artiste na biso jeune leader c'est que za pesa côté mo on a biso contacter juste dans le numéro on appelle si pour que aux Apollo na yo moko Fabrice Made so engagement ko côté on a éviter nanga oyo ya mkolelo nazana awana plateau na biso ya mkolelo mo benjuri je dis bonjour. Bonjour Rachel Mandé. Bonne santé. Santé normale nangolo nzambe. Le Belgique bonne ba news. Ba jeune leader ba clip na biso ya jeune leader se comporte très bien. Na minute oyo azosa les répétitions et pas naé. Parce que na référence ya munene. Azosa la ba répétition naé. Il se comporte très bien. Le Belgique tout mo la ba news ezo circuler na TikTok Kenal Poupa azo sanini a commis griffe. Kenal Poupa a commis griffe.
Non, so mutaye ça comme griffe wana kosi. À cause na nini? Parce que tout le monde a sali live na Instagram na ye azoloba azobina zembo ya Musapi tout consort ba warrior baza wana bazo attaquer bino ba griffe tout consort boina bout. Yango na lobby soki ba yebisio a comme griffe ba kosi yo. Ba kosi na nini? Po bazalaka déjà ba griffe bandakala. Ba kene bazada ba griffe. Bana wana tout. Bana wana banani. Biso to moni ka kena ya parce que ye muta uti ko sala live na live na ye bazobina nzembo ya Musapi. So yo ndimela ngate pona ni. Te parce que yo po comprendre ngate. Ngana uti ko mona live. Yo no comprendre ngana ye biso bana wana bango tout bazala ba griffe. Bana na ye tout. Bazala ba griffe di. Bazala les griffes des tigres ya kalato ba komi ka parce que ba moni nzembo ya Musapi ya ko comprendre. Depuis quand il nous ya banda musique na ye. Bana na bazala déjà ba fan. Oh. Basa ba griffe banda kala eza lelo ta bino nde bomoni yango lelo basala ba déjà on moni ka ndeke na sala ki live guerre de côté entre Fally Ipupa na artiste na biso je l'ai pensé que babi bongo ye muto tanga na biso na ye likambu toza na problème bango ba yokana na biso ta ese biso na bango to yokana te c'est par rapport à musique na c'est pas c'est toza na ba fan ebele koleka bango yangana ba yokana na biso te. Ah oui. Tous les qui bango nebele. Bo yo comparer ba griffe ditique na banana na Congo. Surtout les qui bango nebele. C'est que soit papa ozo. Yena papa na boyo ka ezala ka te yangana. Ezala te ndenge nini yo. Ezala te ndenge nini. Yo za papa. Okoyokana na mwana te ndenge nini. Nde nazana mwana na nga Jovik. Na yokana na ete ndenge nini. Au monde wana komi papa moko boya zoba. Ah oui? OK, oyo kana na mwana na yo te ndenge nini. C'est Mayele Sili? Tani non. Wana Mayele Sili. Oh. Bien organisé ba yebisaka biso na ba réseau, il est l'artiste bien organisé. Yangona. Oh. Nzoka ba kosa biso. C'est que pour yo as artiste organisé te. Mais pas asa bien organisé ta. Oh nandeni. Oh. Asa bien organisé, asa na yo tata okota conflit na mwana na yo, o mi bengo za bien organisé. Et bon ceux qui mwana zo yokate. Mwana yo kate ndenge ngai ata mwana nanga zo yokate nga na koma binemi na mwana nanga. Mwana nanga moko nga na boti. Parce que moi la pas salé ma bien mingi. Ya nini? Ya mwana lobi non. Asa de okola sali mingi pona mwana wana. Bola ndaka biloko. Ya wana nde place nga na féliciter ka Inoz bien mwana. On fait ça rien nani. Voyez Inoz bien comment il a réuni toute sa famille. Pour bébé na pena na qualité yango wana parce que lelo à part bébé na yi, il a réuni presque toute sa famille. Ses frères sont autour de lui. Osomona baza yini mutu moko aza à l'encontre na makamna bango azate. Il parle même langage. C'est ça être un artiste professionnel bien organisé. Ye wana balobaki a mingi oh mama rebo lelo mama rebo. Kimia bébé na biso na kokisi nane bango kaka mbange belé avant longola na eloko na liso minga tala na liso na yo. Tala seconde buzoba na bango ebima. Tala buzoba na bango nde komi kubima. Mal organisé. Mal organisé. Pas organisé na nini? Mal organisé. Tata kabola bana. Et c'est normal. Yo tata zo kabola bana. O bana ya intel, o bana même so kabona na mwasi. Foko ta binemina bana. Ba griffe sko moko inconscient. Nandeni. Tous les mboireurs mona kana baza ba griffe inconscient. Bayo kaka musique ya Inoz tandis que baza côté oui na libanda boye bazo céder na intimidation mais na kati na bango bayebi wana nde yo muto lobito bango moko bayebi bango tu ti babina maboko milai nga mona bango nayebi bango tu yo kinanga na ndako ya moko na moko ya waka mona maman nga na soto nayebi bango tu ce sont des griffes mais inconscients. Ce sont des inconscients, des griffes. On a appelé na tuna mutuna. Olobi baza ba griffe inconscient. OK na nzana ndako ya moko na moko omoni. Na yebi bango tu partout musique ebetaka to mona bango tu. Bazobina. Okomona kaka
soki bache moi musique na kaka miso ya bato ndenge bavwani bango na bango po bakenda ka penza bavwani na babara bafuti mbongo DJ betaka kawana beta maboko milai te basala yobi magamba sala te bakenda ka na babara bazokenda na babara bafuti mbongo pesi DJ mbongo DJ betaka ka formol DJ betaka formol so soki baye ko beta maboko milai omona penza bazo bina menasoni ba telema te biso tozana ta ya kokende tofuta mbongo pa DJ pa beta musique na biso te conscience ya DJ ye moko ayebi ke nzembo wana ezo beta akobeta kaka me bango bakenda kofuta mbongo afuti pia mwende bazana basangisaka penza ba DJ basangisaka penza ba DJ bayebi na lemba combien de DJ na changu combien bo bapesi mbongo bobetaka formol so biso tokenda biloko wana te biso musique na biso ebetaka naturellement pire sans que okende okotisa nini ofuta mbongo rien wana makambo na bango totikela bango tala siko buzoba na bango nde komi obima na bana batombokeli bango bana batombokeli ndela ya joviki na ngana atombokela ngai wana seke nakomi papa ya ndoki so mwana tombokeli so okomi papa ya ndoki c'est moi te moki osaki mabele ki mabele ki mwana bae papa ya mwana papa mabele ya papa eleki c'est mwana bae mwana zo sala même ba publication zo koma coup de cœur maboko milai coup de cœur wana eza publication ezaka bato ba olinga bakota confiance na ye moko conscience na ye a publié coup de cœur maboko milai omoni ezala bato musu bakongo sala ba faux compte akomi kaka kombo kene pas une photo ezaye et puis ezaye oyebi pourquoi mwana na poni nzembo wana pourquoi batalaka pe nzembo wana maboko milai epesi hommage na babiloko ebele neti na biloko ni hommage na miyibi na ba inconscient hommage na ba irresponsable siko pona yo ndenga banaki ko betsa ngazo sala live pona yo hommage nango na sens oya sala ki live na chango ezaki ni omonde na zabwe soki makambo molika moko etungisanga ki na yo ka so nzembo nzambe tana che chanson moko religieux fo eloba makambo oyo ezokomelanga do chanson na tana zo yo ka yango ezolobelanga makambo ezopasser na vie nanga c'est ça nde loko mwana na sali ngana confirmer te inosbi ayembaka nzembo maintenant fait à chacun de tirer ses conséquences c'est ça mutu akoza par na ye mutu na mutu akoza par na ya ye nzembo akomi mwana concerné a tirer leçon na ye ayembeli mutu moko te inosbi ayembeli bato ebele aza éducateur de masse tanga lobi alela lokumu abuki kesi ya l'État aedike alobeli mutu moko te aedike mas ye wana azopusana kokombele amoni soso alela misuni amoni poso alegirigisi chata bazi mukusa bapanzi makita mukusa sokoti me mukusa yangona yango yo ebite tata zi mukusa mwana sokoli tata zi mukusa tata moko ya irresponsable azi mukusa ayebi kosangisa famille te tata azokabola bana soki famille soki bana nde baolinga kosaproche na papa te bino bozwa ka faute nyonso bootya epa ya papa basaproche na papa ndenge yo papa okabona namo est-ce que si ya poto comme na poto ezalaka soki mwasi moko ya poto boboti na ye directement fo ozwa document na profita za document mais tala so ingratitude sima ya bana na nda azwa mukana mele tala lelo ndenge azofuta bango na monnaie de singe otrouve yango normal so okomi okumisa mwasi moko okuta acontribue ata na eloko moko te na vie na yo aya kokuta yo oza deja ndenge vie na biso 4 azwaka yo deja na musala po azalaka mwana musala kuna azalaka bon nani ayebi yango te azalaka mwana musala so yo koboya yango ndenge azalaka mwana musala do yo tu fo boya kaka
sele Inès bi azaka mwana musala te ye azalaka mwana musala il y avait 4 ans oui série wana kutu vient na biso meme na poto azozonga mukande ezate à partir ya mère ya batu wana nde azwa mukanda na bana wana lelo afuta bango na monnaie de singe siko bana bango moda babaki ke baza possession ya mbongo na papa ya bango baza possession na mbongo c'est po ba vivaka na bango ba vivaka na bango po ya zo salela bana minene pona mwa ba fola rasimba kawana aza rien voilà aza rien ndenge ba aza millionnaire un millionnaire ako se comporter na niveau moni lokumu bo pesa batu mususu un millionnaire ako se comporter bon un millionnaire un millionnaire déjà moi faza na compte bancaire na ye bobo sana teke nalobi singa famille benda na kata na kate ba onyo sozo kota na confie ya fali pupa na bana na ye ba kotika na soli parce que papa tika lika papa singa ya famille e benda na me kata na te mais ba secret déjà bibi o e kata ni pona bino da bomoni ke o e kata ni e ko kata na ngote mais déjà to yebi makambo ele kaka to yebi déjà ndenge ya vivaka to yebi déjà ke ya vivaka lokola mwasi comportement ya basi bisilika kokangisa na binemi basi ba viva abongo yango ba comportement na nde tozolobela oya mwasi za ndeni mwasi so benene ka mwa muke a bloqué yo so benene ka mwa muke a bloqué yo akangisa binemi nde bu comportement ba mise muso bazana tala siko lelo bana bazo étaler siko bozo bana bango c'est moi na lembi alobi donc alembi na ya supporter ti alembi yango abimisi buzo ba papa tata ndoki tata ndoki ba bimisi buzo bana ye félicitations la tigre molodo leader côté wana c'est responsable penza ya solo ye wana Inès Tigre mutasangisa libota otala kuna dizo avani na studio zobeta beats otali koto HB nzambe ya ba réalisateur ce que pour na clip Canon avani ça déjà ma solo pour na réalisation ouais koto big manager na sima donc ye muto asima makambo to ya ba contrat donc tu vois que toute la famille se retrouve. Toute la famille se retrouve. Mais côté kona ya ko lingaka ozano ne lo côté mais olingika ka famille mobimba bazala ka sima na yo babetela yo kaka maboko. Oza ku tourner lo côté. Mais kasi famille pe bazaka ye pas réunir de famille ni. Bana na yemi balana basi ezana na yo ba ndeko na ye nini yo. Est-ce que pour que yo ba ndeko na ye nani? Ndeko na ye nini o penza yo ebike azala ka pe na actualité ndeko na. Est-ce que mutunyo saza na droit ko l'examen ndeko na ki na présenter bino bandeko na nga bango ye. Do eza boza na droit oye na plateau présenter biso botala ndeko na nga muteli botala ndeko. Est-ce que ça bon? Mais ngai bato bayebi nga bayebi ndeko na ngai. Next nga na za ndeko na nga. Akima boko bank ayebani. Yepe ba bayebi. Yepe ba bayebi bandeko na ye. Bayebani te. Parce que o eza réseaux sociaux. Bayebani te ala mutu moko boye. Ala mutu moko ya mutema mabe. Alingi bandeko ne bayebana te. Basaka kasima na ikaka kobeta maboko. Kasi te batu bandeko malamu famille malamu eza osali makambo malamu abetelo maboko. Yango ape famille malamu na ye asali malamu abetelo. Yo beto okosunga pe ndeko na ya asala pe business mususu. Yo faza la kasima na abetelo maboko. Yango na bana basiriki. Yeli ka bana bazala se bayo ga musique na ye. Bana basiriki parce bana bakomi olanda musique ya bien bakomi olanda makambo ya bien. Yango batali Inès bi modèle. Nde bakomi olanda. Ya pambata Inès bi c'est un modèle. C'est un modèle. Talande avandisi makambo na ye. Mère na biso avandi kimia na bébé. Appartement na cité du fleuve. Parler na ma campagne, doit parler belé, mituke belé donc kimia. Est-ce que yo kaka o ko benda na boyeboy.
kaka bango nde ezaka babendani koto lelo lobi okuta lisusu soki babendana na mwasi na te mais bana nde balukelaka ye baproblème nde okomona tala makambo asalaka amema mwana moko akenda na ye atelemise na garage oyo basombeli ya Range Rover ti lelo tomona mwana wana na range te azokumba yango ti lelo atelemisa donc bisala eza kitoko te okende otelemisa mwana na kati ya bamituka ofilme oyo basombele ye moko nano makambo oyo mpenza epesanga na kanda nini irresponsabilité ya modele oyo biso toyeba bavie na biso bajibe mpiana malgré makambo to eleka mpenza na vie na ye mais toute la famille est famille mobimba bavandisi makambo okuta Soraya okuta Daïda okuta Junior Abraham tout bavandi jamais okuta babuzo ya boy tozana na vena biso wata azana bana ebele azana bana bota pena ba mama différent mais tala eso yoka déjà makelele côté na yoka déjà makelele ya bana ba swana azo prendre soin ya bana na ye quelque soit ko kabona na mama ukoza la distance na maboko divorcer mais bana baza richesse ya vie bana bakoko négliger bana te so moni tata moko azo négliger bana aza irresponsable viens biso 4 ye wana malgré makambo eleki omoni ta asali video alobi bandeko Didi c'est ma fille bo attaquer yete bo no belé ma bête Didi c'est ma fille c'est ça un papa se comporte comme ça avec ses enfants la famille est sacrée ndenge balobaka la famille est sacrée ndenge ayiko mona yango et pas inosbi ndenge ayiko comprendre la famille est sacrée parce que tout le monde se retrouve il a réuni toute la famille makambo na ye kimia mwana bébé kitoko kimia mwasi ya kitoko mapango ebele mwana ya kitoko mituke ebele ba succès ebele ba contrat ebele ba voyage kilikili c'est ça on connaît un artiste un leader une légende bayebaka ye na biloko ya boyi ka oyo azosala yo oza kaka makele na réseaux sociaux mbongo eza te moto babengi millionnaire okozala na bana ata 10 baza na bacompte bancaire ata boswani na bana ata bana basiliki me compte na bango kuna etondaka mais yo tata moko boye ozomibenga millionnaire bana bazanga compte bancaire tala na mbongo yango yo osala nango nini nde baartiste mosusu bakoma na mboka oyo balia batata na bamama banda kala lia ata mbongo na bana olingi kolia mbongo na bana te olia tata na mama awa olingi lisusu bana balia mbongo na yo te siko yo ojesu yo kolia na nani toloba nano toloba te tata na mama olia siko lia ata mbongo na bana bangwana yo zokabwana su na bango yo okolia na nani okolia na nani ojesu okolia na nani bon so bana bango mo de ba olinga te bango mo de babaki biso de bana balembi ba $20 balembi da ba koka déjà ndenge eza bo balembi ba $20 oh bo ba $20 opesa ba mwana na neti kabelo alati wana ekola ta ba desa bona ba $20 ya pesa ka bango ata pesa te sala mama na bango déjà azwaka soin na bango baza bana poto yo mona bango neti bana moko ba souffrir ta ba vandi na bango na poto baza l'aise mwana lobi bien moi je travaille je voyage avec mbongo na ngai mwana lobi bien alobi avandela bambongo na ye aliaka balare na ye azosala badéplacement na ye na balare na ye ata apesi ba $20 wana te esala. Voilà, fidèle abonné de JKTV News et Awa Ezalaka Bouena Molobeli Njuri. Oyo to meka ki un peu comme ça. Fidèle abonné, to comme déjà presque na fait émission na biso to zaya ki nango Molobeli Njuri, mot de la fait pour que to kabwana. Je crois que ba annonce mususu épée ça. Maloba nanga ya suka ngana ko senga kaka na batata o baza ba irresponsable. Bo batela bana. Bana baza richesse ngana bateli mwana nanga Jovic. Ata na beba nina mama na ye mais mwana nanga otika la mwana na kotika na obaka yete c'est ça na pesi pe félicitations na Inosbi ndenga bateli famille
Bateli libota. Toute la famille se retrouve. Kaka mwana botamika. Mwana botamika kasiko. Donc si à quoi ça t'a 10 ans na habité, a déjà milliardaire. Ah. Poye moko yino zwana mbongo belé. Ayo signé ba contrat belé. Ah déjà si concert à Beti wana na janvier titoko tina fait de janvier février. A Beti voilà mo le liba dédicace na yo pour que to kabwana ba c'est. Donc ba dédicace na nga na pesi kaka Molodo leader Tigre, les Fresh Boy, les ballons de la musique africaine. Papa moko responsable na peso wa mbote belé na pesi wa mituka na nyonso eza na parking wa mbote mapango na yo nyonso na pesi ya mbote mama rebo na pesi mbote na pesi mwana na biso wana ya kitoko makasi aleki bana ya artiste na biso nyonso na kitoko na pesi mbote mwasi na ngai moko mama moko alambela nga fufu ndenge na oloba bo déjà lambaki fufu moko kula bonseka na lie na tondi nde na osala émission boye na pesi mbote belé na ndaku mwana na ga Jovi kalate anniversaire na ye en tout cas ekoyinda mabele ekoyinda te wana ko makama mulili ekotela makasi le 5 mars mwana na ga Jovi kazo fêter anniversaire ya mwana biso ba papa nde boye tozo sala faire na bana na biso merci batata mususu bobo na bino bana na bino me ya biso to bateli bango merci akima boko banki ya yo yangwana. Voilà, fidèle abonné. Merci pour la confiance. Nabino pe beaucoup baka toujours comme ça sur la chaîne nabiso Yajikatif News. Ah wana mo be jour ezala ka boye le 5 mars c'est anniversaire ya moi nabiso Jovik. Ba griffe écoutez là, ekoyinda te mais écoutez là. Bozala wana ba invitation to ko pesa moko na moko. Un seul rendez-vous ozana posa ya chapeau ya boye. Ouais. Chapeau ya boza ba marque belé ba Gousset zali ba Dior ba nini belé ba Chanel ba Mazopo ezali soko za posta nango contacter juste numéro ezala juste affiché na Jikatif News soko za posta ya polo ya marche ya les griffes de Tigre Monde contacter juste numéro on a pesa ki avant émission soko za bazongi te tokutala bino mbala sima bye à la prochaine.